soki oyaki mpona kofiba osilisi okei soki oyaki mpona kokota osilisi okei soki oyaki mpona kosise osilisi okei dese c'est à combien de bas ici baye dese c'est à combien de bas ici baye allez ok 1 2 3 4 5 6 baye 6 baye. Oh oui, mais la naturelle TV yango ye lisusu. La naturelle ndapesa bino makambo. La naturelle moi so asala ka tombo ana ndako to mabele telema. Kata na bino telema ye lisusu. Bilenge yango ye lisusu. Moi so atonda sexe. Moi so atonda tendresse. Moi so apesa kelenge. Moi so atonda taille. La naturelle n'est ma cambouille. Vous s'abonnez massivement à la naturelle TV. Vous n'avez jamais décidé. Vous avez décidé ma camba bien et les sous. Vous n'avez jamais décidé. Vous ma camba bien et zakak. La naturelle est rakana mamba bien. Moi je suis appelé ça bleu la naturelle n'est ma camp. Les noms n'ont pas Anderson. Anderson Alobila. Elle est au lobela mingi mobali et peut-être mingi mibali na bino basi mais mingi c'était ça pas mobali ko sala ndenge nini mobali biloni mobali ko lia ko pesa kika ba force bo pikili ki bo kontu banzoto na ezala kaka et mobali ko sa poza mibali mususu mo abitika moko ko ki sauter donc Anderson le lord de la makamwana nyonso donc lelo to apona bino mibali lelo to apona pona bino mibali bo kate wana babilialia les beaux doka bilenge wala natural TV te to lobela mingi mibali bino mibali Anderson bonjour ye wana déjà commis donc les a chaud ni na été na natural TV ni appelle ça makam les to lobela kaka bana mibali bana mibali Anderson bonne santé les amis mibali et non lobela kaka mibali donc les lo pesa nde mibali conseil. En tout cas merci la naturelle merci les amis il y a la naturelle ba fan de sonia sur to lingadino vraiment il y a trop merci partout bon la ndabiso ba mbote na bino mingi to bela lelo mibali le to bela mibali na ba mibali mingi na lisomo na obetela ouais na garçon moko bazaki ki chéri na copine naye nde ba ina ki chéri bo soki ba bini ba ke na hotel garçon na ko betaka 5 coups alimbate on beta 5 ou 6 coups donc moi si peut sentir que na zana mobali donc tant bi katamba les autres kontaye na 5 coups na nyonso au kapinda biloko nzoto nyonso libole komi moto mais tant mobali ko bala ye ba komi ndako moko mobali ko kalsio mobali ko mo beta ko moko tam so mais na rake moi c'est qui place sentiment moi c'est komi les kambala kota alani donc ba 5 ans nyonso bande ko beta e ba 6 wana ezaka na kishiri na likata ndako ezalaka lisusu te donc conseil ni yo ko pesa na mibali basala makamba bon donc ozana mwasa bakli mwana bakli bando to pesa elengi donc bokomi ndako moko ozwe elengi wana nyonso obungisia on se connaît habiter elengi on ba pesa ngo wapi il faut comprendre que il y a cœur qui la babilona ba jeune balingi bimela trop wala melascope loni futo tangelo lelo na kombo na amela eloni bamela ba soit disant mouton rouge banini soso bakimbiolo oui namona ba mbali mi omona omela masanga so donc namona garçon mo jour aki na oke ko boma petit wana ngabi on taba auto nyati bakimbo banzete bakimbiolongo ba mataki tala banzete bele amela na moi sina amela petit wana adversaire na kaka donc adversaire au combat cage bota ko champion za nani non on est sous sentiment on a tiré sous sentiment ce qu'on peut on balance un sentiment yé moko ya kibo bo piliki bo kontu banzoto na ye ezo télémisé ba moko likata boza na sentiment yé moko saneti ni mon kana bilo absolu ya ndeti bilo ni mingi ko ko ya ndika pepe saba mi bate à force
mbika na ya kolamba kaka po mbika msuza ya kotumba musu ya kolamba aolio ya kolamba kaka bien mbika nyonso ka o basali ezosenga mtalia non mbika nyonso vraiment kaka ke non ya te ya kotumba ya liboki on ba mama basala kasaka bateka kana ate ya liboki ate ya supu surtout ya supu mbika dongo basala longo ya zei dongo balambi kan tulamba ya zei bon c'est lo bateka bicarbonate oui dongo ka ya zei wana oliongo mameli supu ebele pe mingi bamela bagene wana te mais na oka pe na bato musu balobaka okozwa dongo okati dongo bien otiango na mai efandi alovi mai nango wana c'est ça ezalaka pe bien oui ezalaka bien vraiment esungaka mibali makasi esungaka mpenza makasi donc bango soki mwa mbala okoma osalela dongo okati otiango na batie mwa bokale mama makateli yango soigne yango bien avandi sango na kati yango mwa quelques minutes ere obenda dongo alongoli dongo mai anaka yo mela zei wana papa oluka nokimbi olongo soki nini soki kinini te donc soka aosala mingi dongo aosala biloko ya eza toro babiloko eza naturel aosala babiloko ya eza naturel donc aozana tante ke amela babimela wana mpo atelema nayebi te eza na bato mosusu baposa mpenza eyaka ye te mais mwasi opo azali na ndako fo aluka komisa ye mpo mobali mpe azwa momoko posa wana c'est ça nalikamba tante appétit vient en mangeant tolonga pe jour mosusu boyema nzala eza te mais ntango olambi de okitisi biloko wana banzolia kolia eza ni caresse nga bana kolia na bolingo eza caresse afo tosala bolingo na biso bie fo tobanda no nga okobanda koprovoke yo ti nde naza boye nga nana capable ma provoke na pesi yo mpe posa donc nga ma capable osala yango na pesi yo ma posa oza bapartir bien moto akosimba poki bien mandi mosimba ona simbi Anderson kosala bon naturel ezalaka faible heureusement za faible siko Anderson donc yo mpe andi oza boye osalela mobali na dongo osaleli ye mbika donc ntango opikiliki wana ezwa ye ozela te mobali na yo na mbeto ye abanda o donc yo mpe oza mpo basi mosusu balobaka enga na kobande te soni esopaka ye donc eyanango mabe te nga mpe na kobanda mobali na nga na mbeto wani te mingi kuta ezala ndenga po bazalaka fatigue mibali batravaille à dur par rapport na biso kotika no na ndako na moi osali makambo no sisi onimbi ata mwa ndambo ota tv boye mwa pongi eyibi yo na kanape olali me mwa mobali na journée aza na ntongo olala pongi te azanaka tout le temps liboso ordinateur liboso boye na magasin fo asala boye fo azongisa boye parceke ntango aya ntango alie asokoli amati na mbeto osala nini aolala tikukani kao yo obi mibali batravaille à dire par rapport ya biso mais eza na bafille mosusu nayoka basa mabala baloba so mobali alinga simbi tikanga nanu nalembi nasali mosala mingi boye mwana asala boye eza te sikoyo ntango nini oyo ye aprovoke mobali na ye anozelaka mobali aprovokaka ye anoprovoke mobali ntango nini wana basala erreur tosoba travail no ya moi wana etali yo akeke so mingi kumambwani eza na basa poto biso akili oui basa poto bazala bongo bakomba efatigue tema bango nde bazalaka nayebi ke nga nasalaka na toucha mwa mbongo nanga boye mibali pa toucha salaire na ye donc po bango mabali elobela bango so elo te so abimaki mosalaire aye azongi ala so mobali asimbi je suis fatigué na travaille mingi pendant la journée tikanga nalala mobali anga libende mwana noko no mwana ya nao elibala ti na journée osali makambo ye concerné te pesa ye nzoto ye eza nzoto na ye pesa ye siko ozweti mobali aomela mingi neti badongo wana omela badongo wana andobeta combien de coups ode omela badongo bambika babiloko eza naturel akobeta mpe combien de coups donc ozala na force na ye ya makasi ke na place amela babiloko ya bamutu rouge banini ozala na force na ye normal donc otia nombre de coups te e sentiment ezoya na ndenge baza na mbeti no mwasi na ye ndeti songa mbali nanga ndamela badongo bongo songa na provoqué ata 4 fois betanga 4 fois wana butu to na moi bongo ekipa air donc yo pas na kotia ngo ekipa nango non air nyonso ka sentiment yeye na non bo bakanga ngo akanga ngo te Anderson nga na bona linga bolingo makasi nga tokova na mbali bana tongo tibu tokota la liko na ko maka moto na se donc nga siko condition za nini na so mimi na ke sokoli oki sokoli so ko na 5 na sokola c'est ça donc na komika tokieka moko na fansika mo pape donc ka yo lo mo
na sokola lisusu alinga bolingo makasi donc nga mpe nawe mpo mobali akende libanda po mobali mpe amela bimelamela te Anderson tovanda moke mpo namoni makolo esali yo mpasi tovanda mpo lobela no opesa bango na conseil opesa no mibali conseil mibali babi kotia kosiba mwasi ezala mpe likambo moto mobali mosusu aza kimia te akoka mpe kosiba mwasi akokutana mosala ye akuti na makambo ebele na mosala siko ntango yo ye obandi koprovoke nde olobi bongo soki mobali akokoka te osani Par rapport à ça, il y a un problème à moto. Il faut la kimia. Au raisonner et l'autre côté. Au raisonner l'autre côté des rapports et ça m'a bien. Mais si on est d'accord raisonner, qu'il faut notre côté bon moment il faut notre faire la mine aval, il faut c'est le mot boy attends moi ça moi single dernier. Au c'est l'autre. Le comme dans le camp et en attendant ngo. Tout aux attend ça mon lui. Tout ce sentiment même ma biso. Tout côté non ba raisonnement te yambo ngo fona futa ndako fona futa courant ne avala bana to longa no ba penser wana to tsango na mpanzi to za concentrer ne loko to ça biso mibali so boza pour so bete au 5 ou 4 points to mabeti kwa liboso je nota pema esi madame pesa mal mais là kama ebele siko place na bibo tango bala uti musala mbala moko ka yo ya provoquer to ezana eloko ni o déjà devoir à moi si à kosa ndi mobali na uti musala ye devoir à moi c'est ça nini a kosa pour moi si penda pesa mobali sentiment o kosa di kamsu mbali na poser eloko ana te mais à travers les kambosala mo posa na pe ayo ki posa ko siba yo normalement mbali tango uti musala ya mbiye au ça qui n'a eu obtenu musala ko na chambre le mole chimie chaussée on a uti les mailles sokola tele mai na sokoli papa olia mimi bani olia na te non on a pe maintenant so il ka mela bien on peut se bien on est mêlé et les caté bien mela amela na mais exagéré te parce que exagéré mais na pongi moko ke na za fatigué ko kato la mukate o sai lote na ngolo ba ke ko tse so bo si bana ko mela masangeza na ngo mabete mais ba bimela mela ndeza mabe ba mélange ba mélange de eza mabe donc ça va plus ba masanga msusu ate neti ba mbani shi bazwa ka zui bière o ya zui o ya zui mutu rouge ya zui nini asangisa mélanger o boma mama ya mama nini oyo o msusu na yoka nini vin d'amour kimbiolongo babiloko na somona sangisa ngo nyoso omoni ko tsa ko nini ko siba na pe ebongaka mobali aza propre moi si pas ça propre présent mobali msusu asa mbrasa ina moi do alia moi ne munoko ezate po munoko zo bisa ya odeur biloko omela kimela donc mingi mi ba mbali ba abi yakana ba mbali te même ba fi ena fi mususu mba koza na posa dimana eboy apusa pembeni mo kareso makasi ate mapeke di masolo muna ko di masolo mais son ngaza partenaire ngana linga mingi ami manga comme sanga ma ba sentiment ate sanga linga so ça non der mona yoka na santa mo pa na e na lokele solution photos à l'aise dans lokele solution ba chuma meza ngwe belo pe cette chuma mo kata a bo solo la kana ok non na ndenge te ka comprendre que non bon te o ko na stratégie o sombi ata ni mantos na o mo boye ba mantos eza na ba couleur ebele donc tant bo ça bo zapina mbali bo ça caresse bi ke o ke pa mbali na e ba wota Anderson bo ba la comprendre te mais yo memi moi anini mantos na wana ozui mantos o tina munoko o misa fraîcheur ya bien na munoko mobali pas sentir yo be yo ke na ka so ko brosa ki na tongo tibu le ko ke pa mbali zo ke ne ka bi kwitili te bongo te Anderson, conseil qui na mbote na numéro na opé à téléphone et ça la bien. Ba tout temps sur YouTube, ba mso ba na poste ba zo ba conseil aboya bien mpanzi ba ko sande. Bon, merci la naturelle conseil ezaka ke non ba fille to bongisa propriété na biso ya nzoto. To bongisa propriété moko kata ba masasa mbelo ba koza lianza. Kata masasa mba kati mwa masasa mba mama odeur mo ya bibi mama parfait ba parfait za kita na parfait dans nos chaque que tous et la carte moi un petit peu toi ça quand on a parfait le parfait non moins cher son parfait non ya bien non pendant que on a matos non te na kati ya saki au tafuna moi mbale au ke kuto ke kutana mutu mo tafuni to bite ke to bima na soloté et mina solo basé mina solo pété bazar mais so du moins 30 minutes au vendre le bâtiment mon sac à constant au vendre ma kimia pendant 30 minutes au bâtiment au fond la mon ko comme le moins di ma kata non donc le qu'on a payé à la télé au tafnika moi chinois nayo et ça la biso bien ma case na linga bino vraiment mi ya moto saka bikoto bongisa mutu moko za na place au fin de la biso
Ah, petit Anna, faux petit. Eh, Johanna, écoute, oui, on a fait mobile. On a fait mobile. Tout le monde ça vraiment. Pour péter, en autres, on a biso et ça, biso, il y a un peu si bambote nanga. Ma copine nanga Solange Kessé. Ma petite sœur propre, moi ça mbongo Gerdane. So na ba ke na steka po na bino ke zo franc. Na ke zo franc na muta mbongo moi amkie. Millionnaire. Eh ya. Moi amkie ba mbongo ne. Moi na somme la naturel. Beaucoup ça talo. Aïe. Non, je t'aime beaucoup ma petite sœur chérie. Gerdane bambo te belé siko zali na yebi ke Olanda. Taka yo. Yo mo sabona katongo. Non, émission cité, mais dans un téléphone câble, il m'a beaucoup osé là. Et bah, ça coupe, bah, moi, pas fini rouge. Donc, on va faire des bino, faire des sons sur la naturelle TV, on les la bino fort. Donc, vous comptez qu'à s'abonner, vous allez citer. Merci. Banoko, bobomisa. Bobomisa. Banoko nde bobimisa pe biso libanda. Bino. Donc, on a qui chéri, na qui makango, aussi, bah, on a besoin de ressentir que mon bal aussi. Mais tant que comme inda moko aussi ba comme ya coco sauté té au kotika 30 minutes ebele bon moté bon bolia ba biloko za naturel kotika mela et baby sakamoto donc kotika mela bo sala penza o bisto na mo posa bo sala Anderson a dit comme la masangisa na ngoma bete omeli masanga na yo mais on dit pe biloko eza naturel sika ko sangisa biso biloko mo loka vuto ke bunda komba cage eza bien te bo sabonner massivement la naturel TV boza jamais dessus bo ka bilengi yango ya bien wana ba bilengi bo luka la naturel a pesa bino moi soit tonde lengi moi soit pesa bino moi soit ça la po mi badi no sika baza basepela. So na pesi mbote na ngai na mon réalisateur Beni mobala ko ya tai mobala mwindu yeba ke pipi ya mke swaka somo pipi ya mke swaka makasi ko Beni za mobala mkie ya tai mobala tondelengi o pesa kelengi ba bisou na blonios mais loulou je vous love ya deka